Mbote na biso bisika nyoso tozwami lolenge ya bana na Nzambe. Shalom, shalom na bandako na bino. Shalom na kati ya mabota na biso. Zambo asepeli kosala biso bolamu na mokolo ya lelo. Na lobaka tango nyonso bien aimé kolala eza choix na yo, mais kolamuka eza volonté o Nzambe akoki kosala kati ya bato. Merci na mabote sika tozwami Nzambe vraiment pambola bino pour te bosepeli ko ya manga na mabota na bino na kati ya ndako na bino na telefone na bino tika Nzambe alola asala bino bola Nzambe alola apambola bino bolingwa Nzambe tata etalisami kati na biso ye o asepeli ko sala biso ngolu pour te toyeba kokuta na lisusu na nzela ya bilili oyo kosola de la part du Seigneur. Nzambe alingaka bato balingaka ye lolenge yo pe olingi Nzambe alingaka yo na midia lelo nalingi natalisa yo ke Nzambe vraiment alingaka yo oyo c'est important ya koyebiso na moment o ke Nzambe alingaka yo bien aimé Nzambe alingi yo tellement makasi eza na moto mota ko lingolo kwa Nzambe bato bakoko linga yo mais bolingo na bango eza na limite mais bolingo Nzambe eza na limite te tala Nzambe waza malamu bolingo ezanga limite wazo talisa katikati na biso nde yango to sepeli na moment o to partager liloba Nzambe na bolingo etalisami katikati na biso ya kopesa biso message o esengi to partager na moment o to bondeli nanu après bongo to yeba ko partager liloba Nzambe. Papa, to pesio merci pour tes Nzambe mala. Yondo sepeli na mokolo lelo olobela biso na moment o. Tikete sikande ko moi sinde ko mobala zwami yawe ofungola entendement na ye pona koyoka liloba na yo. Po tolobina makomi na yo tango tokoyoka mongongo na yo toyeba koandirsi mitema te. Tia katikati na biso molimo ya bososo liloba na yo na moment o ya tango asuka. Tout le monde c'est contre ma volonté na yo, to renverser dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Ko déplacer te dans moment o. Yo lingo déplacer maman ko déplacer te papa. Zalana wana to bana nu na para Nzambe. To solana nu makambo Nzambe. Vina yo ya na posa ya Nzambe. Il y a des photos beta kara, ozo beta kara, c'est comme s'il y a rien. Ozo sala que c'est comme si les choses marchent tellement bien. Mais tandis que yo mo yebi pena ke e simbate donc ko beta karaté la minute ko déplacer na nté to solana no o etali maloba na Nzambe tala Nzambe za malam mokolo lelo atindeli biso liloba na ye lisusu et yango nde tongi to partager to zu Genèse chapitre 40 fongola Biblia yebisa nde kwa fongola Biblia yebisa yi yesa azwa Biblia mbangu to solola maluba na Nzambe. Genèse chapitre 40 verset 16 à 19. Est-ce qu'on peut permettre ngana tanga? Merci beaucoup. Atangi na kombo na Yesu. Les chefs des panetiers, voyant que Joseph avait donné une explication favorable, dit voici, il y avait aussi dans mon songe 3 corbeilles de pain blanc sur ma tête. Dans la corbeille la plus élevée, il y avait pour Pharaon de mains de toute espèce, cuits au four, et les oiseaux les mangeaient dans la corbeille au-dessus de ma tête. Joseph répondit et dit, ah, voici l'explication. 3 corbeilles sont 3 jours. Encore 3 jours, et Pharaon élèvera ta tête de dessus de toi, te fera pendre à un bois, et les oiseaux mangeront ta chair. Parole du Seigneur, nous rendons grâce à Dieu. Na moment oyo tongi toloba moke na o etali bandoto. Enseignement oyo et kozela biso vraiment molai. Par la grâce de Dieu, ceux qui sont à misongélité, ndelelo tongi tozo mo muke koloba na tina bandoto. Mon frère, ma sœur,
Tant ozola muka ozolo tate eza bitumba ya makasi déjà. Tant ozola muka ozolo tate engi déjà kolakisa que Satan essaie à envahir vie na yo. Parce que Bible ozolo bana biso ete tango motalala kana profond sommeil nenzambe ayaka kolobela yi. Donc à d'autres termes avant de prophétiser pour na yo nanzela ndoto yo déjà ça prophète a vie na yo. Et ça très important moi na nzambe tango azolala azola muka il faut ayeba ka bandoto o azolota. Lelo to na biso na problème non il y a oubli de songe mais to zo ba pena na ndoto o muta azolota. Ndoto eza vie ya mutu. Eza na batu ba bonga na nzela ndoto, eza batu ba vie na bango ebeba na nzela ndoto. Peut-être okoza lozolota ndoto pona yo zomona ngoke eza tamo boye esprit memi yo kaka po lota kaka pona kolota. Non, il y a rien d'hasard. Il y a rien d'hasard. Nzambe tango ndoto ayebi pourquoi. Vie ya moto eza na spiritualité. Or faut que eza spiritualité ne dominaka physique. Nyonso bandaka na spiritualité ne eyaka ko fandisama eko kokisama na physique. Joseph bonga na nzela ndoto. Il y a des fois au loti ndoto na yo ezola kisoke lobi na yo déjà c'est meilleur. Quel que soit bitumbe telemi o tikala obanga te po ebi ke nzamba yebisaka nga. Mais ndoto yo ezala ba problème ebele. Ozomona ndoto ezala ba problème ebele. Pe il faut ko yeba ndoto ko néglige ka bandoto te. Que na loti kaka na loti si na ko néglige ka bandoto te. Chaque signe na ndoto e na signification. Image nyonso ko mona e na signification. Spiritualité za ba makambu tel mebele et combat spirituel existaka pesa vaste. Ne yango to ko kwea na partie ezali ya bandoto. Awa Bible ezo expliquer biso ne comment comme Joseph. Bible Joseph a se retrouvé na kati prison. Oyo azaki lokola chef na kati prison parmi bandeko bazokota yenda zo kamba bango. Ezapelo kwa lelo net na bamboka na biso boni ke mutana na kati prison mais na kati cellule na bango yaza chef. Alors Joseph azaki chef na cellule wana. Mokolo moko bandeko mibale balamuki bazalaki kosala epai ya roi. Landa malamu. Moko babengaki chanson, moko babengaki panetier. Et chanson, eza moto ko servir roi vin. Et panetier ezaki moto ko servir roi ba gâteau. Ne parti au biso to bandi siko na 16. Bible bete tangu panetier almoni comment Joseph a interprété noto ya et chanson. Amoni que se pelisi pe abeta noto oya lotaki. Mais na kata noto oyo ye panetier lotaki. Alobi na moni ba kombe misat. Oye zalaki na mapa me ba korbo ba ye kolia yango. A expliqué noto na ye et Joseph Faibisi ce ko yoka explication. Na noto oyo loti engi kolobete 3 korbe waneza 3 jours ezoya yebaka ke roi aroboma yo. Bako pandre yo vi na yo ekosila. Mais ezaki nini ezaki ndoto. Et après 3 jours ndoto wana ekokokisama. Bible lobi ba boma kiye. Mais et chanson na ndoto na ye abikaki. Toza le lot wana problème et chanson te mais le lot wana problème ya panetier. Bien mais eloko esili si vie ya panetier eza ndoto. Ezaki no makambo ezaki physique te. Ne bande ne bisi bisuete eza spiritualité ne edominaka physique. Et bandaki na spiritualité aloti ndoto que après 3 jours ekozake bomaye. Wana une explication ya Joseph. Et après 3 jours ekosalamake vie ya panetier esili. Bien aimé, nalingi esiko ozali
na mokolo lelo oyeba yango ke oko négliger bandoto te oko kosakana na ndoto te ndoto ko compliquer vino physiquement ndoto ko salobola mu physiquement bandoto nini yo lotaka na lobina bandeke tozana on a oublié de songer mais lelo na ndoto yo lotaka bitumba na yo ezana na spiritualité ya yo nzamba sala ko malamu kutu yo lotaka nzamba zo permettre yo olota bandoto ya ba makambo ezo se manifester spirituellement pe yango de ko se réaliser physiquement nana lotika ndoto ezaka simple ndoto omoni na comprenant kango te bo ezaka ndoto ya eza ndoto ya ndoto kaka pamba te et à ma canicité mais nzambe nazola kisayo il y a des fois nzamba yaka kolobela biso na nzela bandoto mais totika la koyeba te nzamba zo ko taliso makambo même monde na ténèbres ça la pona fina yo mais kasi yo moko otika la kozongwa considération te et na moment ça la me pose lo bake na lota kiango makambo na lota kiango mais on lota kiango c'est réaliser ndengeni parce que nzamba ki ko talisa yo ke tala makambo boyezo lo ke salama et belé abatu ba réussir te eza partir ba makambo esa monaka na ndoto nzambe sia la kiso ba makambo su na ndoto mais otikala ko conscience te on a yebisaka biso autre mbale uti koleka plutôt que la première délivrance dans la vie de l'homme c'est la prise de conscience conscience na we sala que makambo il faut otelema po bondela ponango soko telemité muta telema nesika no azate soko sili kambote muto sili selongo azate olota bandoto oyo négligeaka menjoka bandoto na yango nde komi ko se réaliser lelo ba pasi muso ozomona ba problème muso ozokuta nango yo ozomona kake au hasard menjoko shindamba la kisako yango osio lota ngolo na bandoto mais lelo ezo komela yo mais pona yo sio bosani mais na spiritualité makambo ebosanité tela comment nzambe sia la kiso bitumba na ndenge ezaleli comment koki ko avancer soto si par ya ndoto ya batu mususu ozomona ke yo si olongwa na lupango yo zalaka peut-être lupango ofutela peut-être epana bino olongwa osho kenda mais na bandoto na yo olotaka ozalaka kaka epana bino tilelo yaya kosakana te comment nangote ke zaka simple ndoto que c'est comme si bon lokola na fandaka mingi kuna ne yango na lotaka mingi sika o nazalaka po nini to lotaka pe mingi place oza siko eza message on nzamba pesa yo et le cas déjà 10 ans passés 5 ans passés 15 ans passés mais on lotaka vie ya lupango et siko yo zali yaya o ko avancer te parce que si on a une vie au bandé qu'on vit, on a une vie médiocre. Vie au coco se pelanangote, le lenge yo yebiwana. Yo mon aime c'est qu'on déplace te. Nabi zelanan, tout le banon de la part du Seigneur, afin qu'on comprenne que makambo il faut bondir. Yaya tamozo mona ba makambo boye, ko fanda kimete ko beta karate. Benganga to bondela na yo. Bengangai toko zwa tanko sambela na yo. Numéro na ngezali plus 243 89 41 96 270 plus 243 89 41 96 270 mambozo simbate ozo lota ba noto enini forme ni na ba noto yo zo lota comment yo sio longwa nesika wana osio kenda na yo mais kino lelo olota kaka noto ke ozie pa na bino plus grave encore meto yo banda kolela ti lelo la la na noto wana yango yo la lela o ko avancer te quel que soit effort nyonso yo ko sala na vie o tika o kemosika te parce que loi moko ezo benda yo wana esprit ya servitude bazo benda yo yo koki ko avancer te peu importe ne siko yo zali mais yebaka ke ozalaka ya biso donc otaliso kozaka ya biso nakutana ndeko moko ayebisinga papa
Na minute déjà, naza na 32 ans. Mais so nazo lota ndoto, ba ndoto mingi nga na lotaka. Ezalaka ke na âge moko ya 15 ans. Nazaka na uniforme ti lelo na lotaka ba ndoto naza na ba uniforme. Ya ba ndoto mabe. Ya malamu na lobaki ke ozana oubli de son j'étais pas on vivre na ignorance ozoe baté bitumbano ezandeni mais yo nzamba ola kisa odi moins. Yango folo bana okutu merci Seigneur. Le bana pena merci Seigneur. Parce que di moins yazola kisa yo. Osili sa classe kala mais ti lelo olotaka kaka ke ozarana ba uniforme. Nozo mona ke makamu nyonso zo sala na niveau professionnel ezo simbate. Musala malongate au sala musala mambezo simbate toujours des complications parce que qui non lelo ozara esclave ya uniforme. On va avancer. Mais tant ozo mona biloko boye yaya il faut tellement na prière. Nalobakango ke ekomami na Bible te mais bato mayele na bonzambe balobi celui qui est capable de prier est capable de tout. Soza capable kobondela wana makokia kolonga bitumba nyonso na vie na yo oy kokoma. Na moment on a ngi ozosko conscience na ba marka ba ndoto wana olota. Lelo na kana biloko ya ona ekolobela. Ke kino lelo o sala déplacement au voyageur. Ozakaka na ki na Congo awa olombo déjà epa na bino mais ti lelo olota kaka kozake pa na bino pe plus grave osuko basani okomula ndako okei wenze ti lelo mais tala niveau yo zali est-ce que oza niveau yo komona ka babilo wa ndengwana c'est que vie na yo eza ko kangama quelque part tu es bloqué quelque part que tu ne peux jamais avancer. D'autant ozo bunda bitumba na yo okoko bunda bitumba te ozo bunda kaka oyebeli yango mutuna makolote mais il faut bunda bitumba oza na ngona précision oza pa na précision bitumba na yo obi ke ngai fona simba coin oyo simba kwa wana banda obunda nango banda ko bunda molimo servitude wana nda batike la kota olota kango olota yango tango nyonso po ba expliquer yo ke yo zalaka ya biso ko ki ko avancer te. Quel genre bandoto solota? Mais tant ozola muka elobelo lo côté. Mais tant elobelo lo côté vina yo ezoki ko koma kaka mabe na mabe. Makambo zo simba kaka te. Kolela na kolela. Mayele oanango. Courage oanango. Kitoko ozanango. Oyebinde bazalaka bien na batu. Oyebinde ba solo laka, oyebinde ba créer kama dusu pour réussir na vie, oza courageux. Mais elles ont simbaté pourquoi? Parce que quelque part ba bloqué yo. Donc quelque part oza bloqué. Pas neta lotindoto, avant na kata prison, mais à lotindoto, mais noto après 3 jours et c'est réalisé peut vinaye sili. Mais na lingite vinaye sila. Na lingite fina yo sila pe na zone dima en qualité d'un prophète ke bitumba nyonso ezo telema na vie na yo na nzela ba ndoto nzamba olongiso nango na moment o ezali kamuke o telema o banda ko bondela o bondela pona likambu oyo e na zone dimisama ke nzamba olongiso aussi longtemps o yebino ko longa bitumba ya ndoto ote o ekomela kayo o tikala ko avancer te. Okosala nyonso koki kosala tant que mobile et tant que moi si motika la ko avancer te. Nakutana ndeko mobali moko moko msweza kana tongo moko to kende prière. To se retrouver na zamba luzizi la. To bandi ko sola na ye. Ayebi singa i prophète na lotindoto ke linu na ngelongwe. Bandoto msoko ko lota. Et il y a un signe, mais c'est très significatif. Vraiment significatif. Donc, il y a un cas qui est grave. Abi prophète na l'autre noto minu na ngamoko elongwe makile bando sopana. Na tunie motuna wana combien de bana. Abi singa na 4 bana. Ozana 4 bana. Banana est-ce que baza malamu? Asinga bango misatu baza bien mais moko
santé nezo déranger nabi linwane longwe eza mwana wana na kenanga musika te na bana ko luka ko memelo ba makambo ebele me kaka na ndoto na yo na pesho explication na ndoto na yo oyo loti ke ndenge ka omoni mwana no moko wana santé bandi ko déranger cible ye wana bien aimé butu moko oya loti tongo na ngona pesho explication to komi na 22h mwana kufi mwana bandi maladi na kati ndako ndenga tika ke maladi aye prière ajuango considération te atiki yango bongo to silisi prière na 12h 15h balongoli mwana na hôpital place bakendaki ba transférer bango babibo ke na hôpital ya munene basali transfert ba comme na hôpital ya munene ka s'aggraver mwana koti koma azobenga nga ba 22h papa mwana bando sala courte respiration na moment to bandi ko bondela na téléphone tangu to kati ngana moni mwana na kufi nzamba confirmer nga ke mwana na kufi et na bengiye na bisetika mwana pema mais comprenant qu'il langage na ngate tangu mwana na courte respiration na boti ko déranger mwana pema o ezaki liwa ya mwana mais ezalaki nini ezalaki ndoto ngo ezalaki te ka moni mwana kufi mais amoni lino longwe ça eza sens ya responsabilité minwana moko longwe donc on perdre déjà vie ya mutu mais mutu zongo a considération ta moni eza na okaka ndoto mais vie ya mutu longwe ko sakana na ndoto te bien aimé ko sakana na ndoto te ce qu'on zo avancer te parce que ba marka ba ndoto yo lota wana kino lelo olotaka ndoto zaka na forme mwana muke ndeko mona lingi oyoka ngai yo nde mutu na olobela ti lelo olotaka omona kozolota koza mwana muke pa na bino yaya luka nzambe benganga to sambela nzambe eza ndoto eleki mabe makasi mwana muke azaka responsabilité yango moni même bible ozoloba na biso ete un enfant nous est né mais un fils nous est donné. La responsabilité est na pona bato bakola pona mwana te mais comment yoza mukolo mais na monde spirituel ozalaka mwana muke yango moni ke na bandoto no lotaka kozaka mwana muke ozomona olotaka oza mwana muke olotaka kino lelo ba otino misale pa na bino mais tandis que so comme responsable quelque part mais na bandoto na yo olotaka ozaka mwana muke yeza bandoto ya mabe. Oh, il faut ôter là. Bandoto koko permettre te yo o avancer na vie. À chaque fois où on ça la pas na vie à cause de bandoto o bandozonga rasima. Tu vois? O bandako zonga sima na ndoto o mona ke ozo sala ba fort réussi mais il y a toujours des complications dans tous les domaines. Oh nyon soit final. Na domaine nyon soit final yo trop de complications. Yaya ezana mute o lukana nuke omona keseke batu mususu baza pembe nanga ba osala nga mabe non tala no bandoto yo lotaka eza bandoto ndenge nini tant yo zo négliger bandoto wana mais vie na yo ezo ba problème simple ndoto bongisi Joseph amoni ke lobia ozala mokonzi pe papa interpréter c'est que yo ozala mokonzi na biso to guma melayo ezaki wa pesaki na ndoto et après des années et comme si Joseph premier ministre soki non na ndoto na yo nano reva réciter on a difficulté à réussir mais c'est possible au réussir sur le kinzam bibi tout est possible à celui qui croit na lingi na moment oyo on nimana nu kenzamba za capable ya opé sa solution na problème wana. Tout est possible à celui qui croit. Nangi on dit maliloba ya moya lelo et benga mi epesa mi pona yo. Liloba ya moment ya journée à lelo et ça pona vie na yo. Nenzamba tindingai en qualité d'un prophète. Ya ko yebiso que c'est possible olonga bajara bitumba o. Comment yo soko lali kino lelo olota kaka ki ozaka na zamba. Eza banoto ya mabe makasi. Olongwa mboka kala.
Otika mboka, il y a des années passées déjà. Aussi otika mboka. On s'est retrouvé dans la capitale, on s'est retrouvé libanda ya mboka. Mais na bandoto na yo, o lota koza na zamba. Ozo sala bilanga. Ozo buka bapondu, ozo timola manyoko. Yaya. Comment na te ke tikala na mutu na yo, ba image oyo nengo zaka na mboka tikala na mutu na yo non. Keba. Keba makashi. Ndamba otalisa yo ke kino lelo za na prison. Pe bato bon o tika la ko avancer te. Soko tiki ba marka bandoto bongo o ko avancer jamais. Ozo sambela na yo, oui, mais est-ce que so yebi ningi ko longa bandoto? Nzamba otaliso ngo enfin ko bondela. Yaya telema na mabondeli. Telema na mabondeli. Nzamba zo la kisongo pambate. Po ozo bondela mekasi ezo simbate pourquoi? Ndomoni yesu azolo bake bozo sambela bozo zote parce que bozo bondela mabe. Ko bondela mabe ango ezate parce que yo leki na masumu, mais ko bondela ngo mabe parce que nanu oyebi ko simbate ba point o ezo détruire vie na yo. Nde yango to yena ba point ya ndoto. Oza libre, mais olotaka o kangama na ndako moko boye. Ozaka na kati ya ndako moko ya molili. Pe ozo luka muta bimiso me muta bimiso azate. Yaya eza ba pi ndoto mabe. Eza ndoto mabe. Le Seigneur m'a fait établir en qualité d'un prophète pour être nana sunga yo na nzela prière. Parce que zandate mutu na okangola yo me kombo na Yesu nde mutu ekangola yo. Kombo na Yesu ndeza na makoki ya kokangola yo. Yangwana za simple instrument nzambe o nzamba tenga liboso na yo en fait que to ba koluka nzambe ngana yo. Tango zo yoka makombo boye tala malamu ekokanga mutema te. Benanga bien-aimé tokobondela pona yo. Po eza ba ndoto ko permettre te o avancer na vie. Ya ba ndoto yo ko mona jamais bolamu. Oshotika mboka yaya okolota ba ndoto abongote. Otika mboka kala okolota ba ndoto aboyete bien-aimé. Otika ndaku na bino kala okolota ka ba ndoto aboyete eza mabe makasi. Quel que soit mayele oyo zanango oko avancer te. Quel que soit courage zanango otika la komona bolamu te. O mona bolamu te. Pourquoi? Parce que oza ko kangama quelque part et nzamba zo taliswa ngo tango nyonso ezongaka moment nyonso zo mona ke zongela ka yo ke oza quelque part ya ko kangama pourtant nazo ba quelque part ko kangama engi koloba na nteke ba cho ba chaîne bakangi ba chaîne na makolo na maboko parce que ba noto wana pezali. Mota loti ndoto pena ke bakanga ba chaîne makolo mais nazana na coin wana te mais kino lelo olota ke ozake pa na bino kino lelo olota kozaka na mboka kino lelo olota ke ozaka ko kangama na ndako moko boye moza enchaîné oza prisonnier okomona bolamu te batu bazomona mwasi kitoko lokola yo batu bazomona mobali kitoko lokola yo aza courageux mais njoka quelque part oza bloqué. Quel que soit qui tourne na yo, yango te ko sa ko avancer. Non le baquette la vie n'appartient pas au courageux. Mais la vie appartient à Jésus-Christ. Et pour avoir cette vie, il faut chercher Jésus. Il faut loukayer sous la vie na yo. Parce que monde a ténèbres ko tika yo to réussir na pété. Monde a ténèbres ko tika yo to mona bolamu na pété. Abi, voici les projets que j'ai formés pour vous, les projets de bonheur et non de malheur. Mais pourquoi malheur est comme? Parce que bonheur est pour yangonde on nzamba zo se la biso. Mais pourquoi malheur est comme? Mais nzamba tali sa kwango. Nzamba tali sa kwango. Ozolo tabazo sali so misala. Osala ka misala o koma ko esclave. Mais na bon moto bo prêtre. Ozomona ke nga prêtre, nga na danser, mais kasi njoko zaka esclave quelque part. Oko taba dossier na misala,
ba dossier simbate ba ozote plutôt combien de fois côté ba dossier mais ba dossier simbate ba tali ba papier na yo ba muni pena ke oui on a compétence mais kasi bazo zote pona nini hein bien aimé bazo zote pona nini Ozu musala ngo ba ninga promotion bazo zo ba promotion mais yo zo ba promotion te mozo tala ko l'équipe bango même na mayele o l'équipe bango na courage mais na ba cop ba osala ba commerce ba osala na ba business na bango ezo simba mais ya yo simba raté pourquoi hein? Parce que ma beza liboso na yo na nzela bandoto exemple mususu nana ndeko moko aza musal na nzambe serviteur mais na moment to kutali na ye na 2016 makambo zo tambola te mais étant serviteur de Dieu parce que kokoma musala nzambe elingi koloba te ke bitumbe sili na vie na yo au contraire diable o combattre lusu makasi ndeko wana alota ndoto na ndoto na ye aloti patron na ye apesi enveloppe en dollars ba pesi enveloppe en dollars abimi amoni ndeko moka ye liboso na ye abotoli ye enveloppe na moment bazo wele l'enveloppe abaloli ye liboko bato ba yebi ndenge salamaka partout bato mabe tango luki ko résister ba luka ba yo ki so passe poto ba botoli loko ba nango ba baloli ye liboko tel melinge bukana atiki enveloppe bazui enveloppe ba kimi tango moto wana kimi abandi kolela atala boye moto ami balé aye liboso na ye atuni problème nini abitala ba yibi ngambong ezaki en dollars mbongo ebele ndende ko wana aluki ko sunga ye azui apesi ye mbongo franc congolais tango apesi ye mbongo franc congolais asutuki ezaki ndoto na moment lamuki loboko oyo bakamolaki ye ekomi ya kovimba ezalaki ndoto ozomona place makambo ezaleli ezalaki ndoto mais tango lamuki loboko na ye ekomi ya kovimba pe ezosala pasi na moment akei na musala place abandaki kosala parce que bazalaki na programme voyage ya musala ba voyager na compte ya musala patron amoni loboko ne akovimba abi yo ko voyager te ah bien aimé vie eza na ba réalité osakana te kosakana monde spiritualité patron ebisi liboko oyo ozoyoka pasi abi nasali sembla ya kolobaka na capacité mais patron lobi ozoyoka pasi yo mo voyager eza te yo tikala tango balongoli ye patron akotisi liboko na poche apesi 15 000 francs mais na moment apesi ye ndeko berger atikali kozwa makanisi te tango abimi na nzela ndoto siko ezongeli ye frère abandi kolela azwa 15 000 abwaka apedra mbongo ebele na voyage o balingaki basala mais bandaki wapi ezaki na ndoto ozo rater makambo ebele parce que na kati ya ndoto na yo nzambe esalaki soba makambo nyonso ndenge ezosalama tanko oza mwana na nzambe nzambe akolinga te makambo mosusu ekomela yo sanke yo yeba akoluka alakiswa yango afin ke oza na makoki ya kobondela akolinga te oyeba yango po otelema obondela afin que la chose ne s'accomplisse pas. Mais tant yo o ignorer ndoto, c'est alors au monde que o kutana na ba problème. Ozo subir ba problème ma makasi. Ba pasho yo zo mona er moko, eza parce que yo négligé ba ndoto mususu nzamba anda otalisa yo. Nzamba zo na kisoke ba kanga yo quelque part. Na ndoto na yo oza ko kanga mananda ko moko. Mama oko avancer te, papa oko avancer te. Quel que soit ça le courage en neni. Oko avancer jamais. Mais na lio za na makoki ya côté le mobondela. Na ngio za na makoki ya ko luka siko nzambe. Bibobi, il y a un temps pour toutes les choses. Ce que ça qui na moment bande ko mema na distraction, mais na moment o remema na sur na distraction te. Tela comment musa le kufa yo.
Mais avant musala ne kufa nzamba la kisaka yo. Nzamba talisa okoma musala na ndenge ekufa. Mais ozwaka conscience te. Ne yango musala ekufa. Mais nangina yebisa yo na mukolo lelo que so musala na ekufa nzamba za capable pesa musala ya sika. To nzamba za capable atinda ke bazongso suna musala na soko ebi ko combattre na bandoto o. Prends courage. Telema na mabondeli. Numéro nangezali plus 243 89 41 96 270. Benganga to bondela. Nzambe aza capable asilisa bitumba oyo. Ezala bitumba moko te koko telemela yo o nzamba ozala incapable osilisa ngo. Bitumba zo telemelo na nzela bandoto o nzamba capable asilisa ngo. Même mikanda wana ba pasola na bandoto, omona na ndoto ba pasoli mikanda, omona bandoto ba tumba bilamba na yo, omona na ndoto ba yiba yo bilamba, ba kota na ndako ba yiba biloko ndako c'est possible. Nzamba restaurer vie na yo. Nazolo en qualité d'un prophète que c'est possible Nzambe à restaurer vie na yo, à restaurer santé na yo. Ozalaka bonne santé mais na ndoto na yo o loto se retrouver dans quatre hôpital. Bando lotaka ndoto que o se retrouver dans quatre hôpital. Qui no le santé no simbarate. Santé no beba malamoko. Qui no lelo et simbarate. Mais il est le restaurateur. Aza capable à restaurer finayo. Or la restauration veut dire remettre la chose à l'état initial. Kozongi c'est là qu'on est sika na yango. Kozongi c'est là qu'on a le lenge zalaki. Nazo bonde la nzambe kaka na mokola lelo nzamba restaurer santé na yo, nzamba restaurer libala na yo, nzamba restaurer mosala na yo, nzamba restaurer nyonso o eza ya yo parce que aza capable. Aza capable. Nangi to se décourager. Na bondeli pe min. Tala banda ko bondela. Mais zo simba te. Yaya Neko ebisa yo c'est possible olonga bitumba o parce que tango bande ko bunda oyeba ko simba ba point haute onde ko bondela na yo oui onde ko bondela mais kaso bande ko simba ba point haute on néglige ki bandoto mais bandoto yo néglige ki za ki vi mobimba déplacement nyoso ya Abraham ezaki nzamba lobaki na mongongo munene te mais ezaki nzamba bande ko ba par des songes. Nzamba wande koluba na ye na bandoto pe. Nzamba otali sepe na ndoto. Tala salabo pe asali ekokisami. Nalingi ozwa makasi. Na moma o nazoloba na yo. Ozwa makasi. Yebisa ndeko bozo talanga na télévision na yo. Na téléphone na yo, yebisa ezwa makasi. Komona teke bandoto wana lokwa na lobibo eleki nzambe na makasi. Nzamba leki makasi koleka kindoki alibota na yo na forma bandoto bazo bimisela yo pona kotalisa ke basukisi vi na yo mena ko biso ke vi na yo esukite soki pona batu mususu na mer rouge njele ezalaka te mais soko tambola nzambe okoyeba ke na katikati ya mer rouge njele ezalaka. Merci beaucoup ezaki moko ya bino le prophète Jocelyn Mananga oyo nazwa une église miracle mission évangélique les rachetés de Christ. Ngaïne responsable, humble serviteur, sentinelle, o nzamba tapo na kokamba peuple naye. Yango esenga kiteke na sukela na kati ya miracle ministry, esenga kina ya pe na ndaku na yo to solola na tina o etali bandoto. E nzambe oyo soki ya mizongeli te Yesu na biso toko koba lisusu koyeba kolobela lisusu na profondeur o etali bandoto nzambe apambola yo esike zwa miyo zwa makasi ya koluka nzambe car l'Éternel fera quelque chose de nouveau. Abina makomina ye voici je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Prière na ngeza nzambe abanda lisolo asika na yo elongo. Merci beaucoup na yo oyo landa kinga. Merci beaucoup otikaki parce que otikaki ba makambo na onyo so bande ko sala. Au préféra qui offanda afin que tout le de la part du Seigneur nzambe alola apambola yo. Merci na papa Caleb et merci na maman Rosette, merci na maman Neftali,
merci na Maman Ange. En tout cas, Nzambe apambola bino. Na bosanité, merci na Papa Igo. Ye oazo pesa biso image moko ya kitoko. Nzambe vraiment apambola bino. Merci na balandi nyos. Oyo ba vandaki pona kolanda biso. Vraiment soki Yesu azongite tokokuta na lisusu na mikolo koya. Tika Nzambe alola apambola bino.